News Magazine et puis ça va information à solo. Ne vous trompez pas d'adresse pour être bien informé. Suivez Lingala News. Babina Sali pour Lingala News. Tangama solo. Boucle. Check. Mobangi à formation et à Légion de Marie. Oyo, batombo la ka mama Maria, na ron ya ba mama ya lokumu. Bazo prepare mo bange na cérémonie, oyo ezali ya santé anniversaire na bango. Na yango, ba mama oyo ya lokumu, oyo ba bengami li ba Légion de Marie, ba wuti na mbandaka, pe na Congo Central, na RDC Mobimba. Boye bake, Légion de Marie oyo, e ka mama ka epa na ye moko, mama de mama, mama wa mama, mama ni mama, baki sele isusu, la présidente, Hélène Makongo, oyo soki alobi, ba mama nyo so ba sepelaka. Oyo soki alobi, ba mama nyo so ba sepelaka, pe, po ya ye aza mutu oyo, azo landanda kisa ya mama, oyo ba bengi mama Marie ya na kimia na ye. Boye bake, li sole ya ba Légion de Marie oyo, e bandaka moko ya le 7 septembre 1921, pe lelo le 7 septembre, nde bako kisi mo bange ya 100e anniversaire ya Légion de Marie. Oyo, fondateur nango, aza Frank Douf, na mboka ya Irlande, na ville ya Dublé, talande konangai, ba formation ya boye, kozanga te po, mama ni mama, ah wana penza, nde mama, balobi mama, wana za mama, mama présidente, Hélène Makongo, a démarré déjà la formation, pour na ko prepare, mi loulou ya 100e anniversaire nango, boye ou kalo yembo oyo, oye za avant gouv. Ba mama azanga kisi mate a sepeli po na préparation oyo ya les 7 a journée oyo ngana zanga tete boka bino moko ndenge alobi na micro ya Lingala News mbula oyo soki tokomi le 7 septembre 2021 tokokisi santa yango wana biso ba légionnaire ya mokili mobimba papa tozoko milenge le po na événement oyo ya santa ya Légion de Marie. To bandaki yango na tourné. Tourné na ba komisia pour na ko sensibiliser ba légionnaire. Ba lamuka to si to koti na mubu ya jubilé ya 100 ans. Bongo to sala ki pe jumelage. To moni doyenné oy et ke kota la doyenné mosus. To sala ki pe apostolat d'ensemble. Ba légionnaire ba sangana ki na ba doyenné. Ba kei na bopito. Ba kei na bospice. Ba kei na borfelina. Pour na ko sala apostolat. Bango bazana lo sam baza pe na biloko ya ko pesa bandeko wana ten ndeko na ngai yo kanise esili oye esili te ye lisusu nani mama trésorier titulaire oye simi mosolo ya bokambi ya 100e anniversaire oyo azanga ki maloba te na micro ya Lingala News donc to bongisa ki deja ba milulu oyo eleke bele bele eleki nyonso sika to komi nde pene Rotikale kana mikolo ya kotanga. Yango na tozo milengele pote masoma le kamalamu. Komilengele tozo komilengele na misala tozo sala nzamba pambola pote tozo mwa makoki pote sika no se sengi bande ko bafungana maboko maso ile kamalamu. Donc tozo wana tuka to milengele na bapolo, to milengele na maputa, tozo komilengele na kuluka isika batu bakovanda mwa oyo mai mai mtokomela mwa kolia. En tout cas, pour Nandako Oyo, ezali ba légionnaire. Légionnaire Nyonso a participé à l'air wana na montant ya 1 dollar.
topesa ki légionnaire moko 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 pesa ki na mwa likuta moke na moke moke mama mkolo azo ki nozwa mapa na ye azo bomba yango de salaki cotisation wana ya likuta lyoko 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 yango salimu salomo neno sali pena lero na pe bandeko na biso biso to remplacer ba vraiment tozo féliciter bango po bango pe ba salaki makasi na ko sensibiliser bandeko po te salima Mokolo ezali se moko tunangani ndeko na ngai le 7 septembre jour des jours.